ye korika paragatos okango la mina butualelo nalobi okango la mina butualelo nalobi okango la mina butualelo nalobi okango la mina butualelo maîtrisez protocole mi balé maîtrisez j'ai micro wana olobina lekisi mon kokaka olobina lekisi na lekisi dengeni hein na lekisi ni na butu alelo nyoso batenga misi na redresser ango na kombo na Yesu. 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 Fire of the Holy Ghost. D'ailleurs, ça c'est la troisième fois que je t'avertis. Moto ya zambe etumba yo. Fais attention. Moto ya zambe etumba yo. Au nom de Jésus. Kake ya zambe eno kalikolo na bini. Ne t'approche pas d'elle. Je l'ai cherché. Sa gentillesse, elle est trop gentille. C'est pour cela que je l'ai pris. Je l'ai pris. Juste par un simple bonjour. Simple parent, un simple bonjour. Tu l'as pris. Nanzela a bonjour sur mon simple. Alobi Nanzela a simple bonjour. Simple bonjour. Je n'ai pas réussi. Je n'ai pas réussi. Parce qu'elle est vraiment, elle me croit. Elle me croit, hein. Tu n'as pas réussi à les toucher. Oui. Nalobi boye. A partir de tu aller dans la commission intouchable, invisible. La commission est touchable, invisible. Bako kokayo li susute. Bisikayo sozo apparaître na commission moto moto. Bako mona moto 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 moto. Na lobimbo bimba na yo na commission moto moto. La Bible dit notre Dieu c'est un feu dévorant. Nani a pambola mina butu alele. Vanda muke pona 2 minutes. Alléluia. Ngonga na biso ebeti 20. Aha. Nani apambola mina buti alele. Na lingina isa ke okoki ko rate 3 jours oyote. Alléluia. 3 jours oyo ozana chwate okoki ko rate angote. Daye nazo pesa yo lobby mutu na mutu ayana mafuta naye comme ça iko sunga biso na rabiti je zambia lobelinge 3 jours oyo service ya lui d'onction. Alléluia, parce que ozoza la inondé na nguya ya zambe. La Bible dit et la puissance de Dieu était descendue sur David lorsque prophète Samuel la oint d'huile. Bakomona yo, bakomona epakolami. Bakomona yo, bakomona nguya. Bakomona yo, bakomona mark. Celui-ci, basimba kaye te. Eza la affaire na yo, bakosimba ngoli suste. Eza la finance na yo, bakosimba ngoli suste. Eza la santé na yo, bakosimba ngoli suste. Nyoso ya yo, bakosimba yangoli suste. Au nom de Jésus. So ki opambo la me bete la Yesu maboko makasi. Meno yoka ngai. Maboko yonso na se. J'aimerais savoir so ki nano zui baptême de Saint Lelote na nina yeba. Zambia lobeli ngai en pleine prédication. So ki nano zui baptême de Saint Esprit te. Oloba kate na munoko ya sika. Ka denge ovani wana. Tombola maboko solmo na nina mona. Oloba kate na munoko ya sika. Alors, kitisango. Tozana musala, nous avons des travail fait. Et bandiwana, il faut soit immersion yanguya ya zambe.
okokozala pamba te denge ozama na oza vide oza vide il faut sala inonder baptiser na nguya zambe so ba département ya évangélisation base la prêtre soit lobby soit dernier jour tozo sala baptême de saint esprit alléluia na batu oyo ba za baptiser déjà na ba oyo nanote il faut bazala inonder alléluia so ki opambola mi tele ma place ozale dengyo zo kende atana butu lelo poye ba ke zambe ya convoquer réunion yo batu mususu ba ko bimela yo na se ya pongi pona ko yebisa yo to tikiyo to abandonner na kombo na Yesu Masia opambolami e okangolami ko kende na yo e pambolami au nom de Jésus merci mon Dieu mon roi na kombo na Yesu Masia ba fils de prophète to continue musala ici alléluia ko bosanate invité ba camarade na yo baninga na yo ba ya ba ko kiko zangate yakana yawa ba fils de prophète continue continue yes yes laisse-moi. Si tu es fort, je te dis, j'ai fait entrer l'alliance ici. Si tu es fort, enlève-le. Enlève-le, sinon. Moto ya zame tumbayo. Na kombo na Yesu. Alliance wana na bebisi. Au nom de Jésus. Libère. Tu l'enlèves. Na longoli alliance wana. Bravo. Na longoli alliance wana. J'enlève cette alliance. Tu comprends, garde-la. J'enlève. J'enlève ça. Là, out. Out. J'enlève ça. Nom de Jésus. Et soubrani. Et soubrani. Et soubrani. Et soubrani. Et soubrani. Yes, the name of Jesus. The name of Jesus. The name of Jesus. Out. Out. The name of Jesus. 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 Aya take it. The name of Jesus. Aya take it about Shiela Maya. Yes. Yes. Ikalabasha. Ikash. Ekolia Masha. The name of Jesus. Fire! Attends, on va passer la porte. Fire of the Holy Ghost! Attends. Non, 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 non. Fire of the Holy Ghost! Soleil! Soleil, le bear, out, out. Dehors, attends, je pars. Out, out, out. Soleil, aide, aide, aide. Et soprodi ya machala. Yande kele bosia. Je soprodi ya. Asakuba ragata. Fire of the Holy Ghost. Arba. Arba. Yes, sore. Sore. Au nom de Jésus. Sore. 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 Motu ya zame tuba mobimi na yo. Na komisyo malales. Malales. Malales, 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 fire, fire. Comme c'est malales, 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 malales. La commission malales, malales. Moto et tu m'as bobi manan, bobi banaye pela moto, bobi banaye pela moto, bobi banaye pela moto, bobi banaye pela moto. Sir, oh Jesus, le père, le père. Moto chumba mbopi bana mbopi bana e pela moto mututi na makolo lebe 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 yeso paria la fire yeso kopo yeso kopo moto chumba mbopi bana lebe so mara katoro shale lebe yeso kopo lebe
Yatagabaya. Yerabaka Sande. Jende Kedebo. Lebe! Motwe tumba mbobi manayo. Na komisyo malales. Sole! Esu granea. Aya tegede. Aya tegede. Aya tegede. Aya tegede. Telebisayi. Telebisayi. Sobrani yama. Andakaya togo. Jegedegedege. Aratuba skalabaya. Ada kedege. Eso soprodia. Yes. Yes. Out! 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 Goodbye. Jesus. Eso prodia. Ayatuba skalaba. Akei wap. Eso bradia mashada. Yeso so prodia masakados. Yeso saparat. Yes. Moto etumba mobi banayo. Mochuchi na makolo. Na kombo na yesu. Out! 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 Jesus. Jesus.